1975. President ya kala babengi pe tuna moyo ti hunu kiki. Mvuluzi kwangetu iziki dowiza watuvuluza. Na bolingo na bino misato, Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, ya liboso tosengi yo bolimbisi na mokolo oyo mwa lelo, mokolo monene na biso bana na yo. Mokili mobimba oyo bayebi nkombo na yo basili kosangana kobanda na ntongo. Biso lelo ekomeli biso na Mbanza Nsanda. Papa, nini tokoloba? Totondi na esengo. Ndenge owuti koyoka mabondeli eleki na esika oyo. Kobanda na Congo Brazzaville, Congo Angola. Papa. Ngai mwana na bino nafukami na esika oyo mbala na ngai ya yambo kokoma na Mbanza Nsanda. Mboka oyo toyoki yango ti na mikili mya poto, na Etats-Unis. Sango ekeyi ya yo papa Simon Kimbangu oyo okangaka na mboka oyo biso banso toyebi yango le 10 septembre 1921 boyaka na Mbanza Nsanda bosali 3 mois bokoti mabondeli okangi makambo nionso na kati na esika oyo lelo Ezali hasard te kokoma na biso na mboka oyo. Ya solo papa, tika ete okumisama na yo, pamba te ozali Nzambe. Oyoki kolela ya mama na papa. Kolela na biso ya mokolo na mokolo, yo oyebi yango. Tala pasi. Papa tolakisi yo pasi te kasi yo olobi bosenga bobeta porte boluka biso pe toye koluka na kati na esika oyo papa bongisela biso nguma avandeli maki na bakongo nionso misatu ye amivandisi na ye kasi papa yo oza na makoki manso. Oza na makoki manso po olongola ye po maki na yo epasuka te. Olobi na biso mikolo ekoya bouleversement ekozala na kati na mokili mpe na kati na lingomba. Ya solo papa tomoni yango kasi toza na kobanga te. Tosengi opesa biso makasi papa Simon Kimbangu oniokwamaki. Wana ezalaki mindele batondi na mayele ya ndenge na ndenge eleki biso. Kasi, soki yo omitikaki na boloko, oyebaki ntina. Basali makambo nyonso mpo ete bakoka koboma yo, kasi moto akokaki koboma yo te. Wana mayele ya mindele. Lelo mosala na yo, papa, omoni ndenge yango ekomi. Kasi toza na elikya yo Nzambe okolonga. Papa Simon Kimbangu olongaki. Mama Mwilo olongaki. Ba papa bino misato bolongaki. Bongo biso tolonga te pona nini? Yango wana Nzambe na biso tika ete obongisela biso. Toye na mboka oyo tala nzela toyeli. Pasi. Ndenge yo moko papa Mfumua Longo olobaki ete Owuti kolota ndoto, balakisi yo ke nzela ya Nzambe ezali pasi. Ya solo papa ezali pasi. Nzela oyo soki oza moponami te ya solo oko kozongela na nzela. Mais biso bana na yo ndenge yo olobaki ete tosalaki na yo na likolo biso kaka pe toyaki na mokili. Omemi biso okomisi biso na esika oyo. Tika nionso tokosenga na esika oyo, nionso tokosala papa Simon Kimbangu. Toza na elikya ete kokoma na biso awa, Yo okofungolela biso banzela nyonso. Satana akanisi ete ye alongi, me akoki kolonga yo Nzambe te. Pamba te Satana asalaki moto te, me yo moto osalaki biso. Biso mpe toza basali na yo. Papa, yokisa monguna soni, pamba te akanisi ete aza zwi mokili, me azwi mokili te. Papa, pesa biso kaka makasi mpo tokoka kolonga etumba monene oyo toza na yango. Kanisela bapasi na biso na bamboka nyonso misato ndenge na outi koloba mpe mokili mobimba. Yo moko tambolisa biso. Toza na mokonzi na biso ya lingomba. Pesa ye papa makasi. Malgre makambo ya ndenge na ndenge, ndenge nauti koloba, Papa Simon Kimbangu bolongaki, bapapa bolongi, ebongo mpo na nini mwana na bino alonga te? Ya wana papa, bosangisa biso tokoma bomoko. Papa Simon Kimbangu toye na esika oyo mpo tokoka kolela epai na yo. Obongisela biso papa, tokoma bomoko. Ndenge bino moko bokolobaka, bapoils ya mbwa ekolalelaka esika moko, ekolamukelaka esika moko. Kanisela moko moko kati na biso ndenge toye na esika oyo. Kanisela bana no baza na bopito, na baboloko, bisika pasi mingi mpe bazalaki na mposa bakoma na esika oyo, mais bamikoki te. Tika ete obongisela bango elikya na biso, Papa. Yo kotambusa biso ndenge bolingo na yo, Nzambe, ezali. Tosengi otia kimia na nzoto mpe na milimo na biso, na bolingo na bino misato, Tata, Mwana mpe Molimo Santu, tokosengelaka manso. Amen. Mingi ba tata pasteur ba maman.